Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas, chronique d'Inès TV. Je pense que vous avez fait analyse organique on a fait ça chaque jour, chaque jour, chaque jour. Et j'espère que tout va bien et c'est comme ça. Bambande onanga, tout solo là. On peut un peu se parler face à face comme les hommes et des femmes. Bozako finga, bo fingi tous les médicaments qui basent le côté. Fali est le numéro 1 d'Afrique. Bozolo bango, Fali est le numéro 1 number 1 en Afrique. Na lingina tuna, Afrique yango bozolo ba, eza Congo to Afrique kaka Afrique. Na ebite se bozolo ba, Afrique ou Afrique na biso soit Congo ou soit Afrique ka mobimba Afrique. Je ne comprends pas. Soto bandi koloba makambo ya ki numéro 1 na Congo. Et ça, si j'ai mon souci. En Afrique francophone, et ça, le mon souci. Afrique anglophone, et ça, le mon souci. Afrique, ce qui est bah, portugais, bah, le bah, portugais, copé, bah, cap vert, et ça, le mon souci. Afrique, mobimba, et en gros, c'est le mon souci. C'est le lobby champion numéro 1 en Afrique. Au moins, parce qu'il fallait abandonner ma cambouya, internet est cala. Ayaki nango na tongo. Soto zimu tulokola whisky deko abimisi mayafali. Ngana kubanda kola kisabino sikaba preve. Si mayafali, soto zimu tulokola nani oyu. Nazwa kaka, par exemple, whisky bafolo abatu baza kolandae baza 17 millions. 17 millions ba baza kolanda Wizkid. 17 millions. 17 millions, hein. Oh, yemi alade 17 millions pe. Yemi alade ba kombo ezawana 17 millions. Wizkid 17 millions 300. Bonna boy, 14 Bonna boy auti kobima kaka ya pa longtemps. 14 millions. Ba follow ba baza ko follow ye kaka. Davido 27 millions. 27 millions. Bozinani Diamond Oya na Tanzanie wana 16 millions 300. Et bon c'est aussi fali 4 millions. Si kaso ba auto bo e boza koloba numéro 1. Moi je parle seulement de ces gens-là maintenant parce que fali alingia kota na cour ya ba grand. Quand tu veux faire partie à cour ya ba grand, tu vas on va te bakoti ayo na compétition bolobela ka ba trophée kazan danger za danger trophée nini fali azwa na disque azwi disque bo disque mon album mon bimbezwi disque depuis to bana makambo ya musique el boza kotia makambo ya champion d'Afrique, champion d'Afrique whisky dazo tondi sa Londres. Borna boy azo kene na France azo tondi sa zozo pe disque d'or na France. Na Afrique kolobate. Whisky daza ko zwa disque d'or na Canada na États-Unis. Mais jamais atikala koloba na za grand. Jamais atikala koloba na za grand. Batunde baza koloba za grand. Batunde baza ko reconnaître grandeur na ye. Borna boy kala mingi te ane passé a sali ba exploit au musicien ta mon côté na Afrique a sala. Mais jamais atika la koloba I am the ghost, I'm the best. Jamais. Batunde baza kotala musala na ye et puis basali évaluation. Mais pourquoi fali yende fois sala ka évaluation musique na ye? Olia komis ya komi kiti sazala na simplicité. Ozolinga kotia batuma la lèse. Soki oza vraiment grave international. Pourquoi zo kipe batulokola ba feri? Pourquoi zo kipe batulokola ba inosbi? C'est parce que oyebi ke niveau na yo ezaba whisky dite. Oyebi niveau na yo ezaba Davidote. Parce que soko za gangi penza fali soko za gangi. Sala nanu. Nini clash moko bo na Burna Boy. Soko za pena gangi fali oza gangi obinga na za mobali. Sala nanu nini. Clash na mutu lokola buba. Tondi mayo parce que wana nde ba kategori batu bazako cheo na kati. Ba kategori oyo oza komicha na kati ya ngwana. Sala clash na bango tondi ma parce que to mona ka ba clash na bango nenge tambolaka. Sala na no clash na bango.
yoso ko moni mutlokola inosbi ozoko sala ozoko sala clash na ba inosbi yoso sala clash na ba tu oyo ozako kipete soit disant ki bazaba na bazaba eloko te yo le ki bango me ozo sala ka clash na bango ba tu oyo soit disant ki yoza na bango clash. But oh yo lobike yo oza pena level 1 oza champion d'Afrique bango bazo ba ki champion d'Afrique monde za kolobela ba tondi sa ba Angleterre ba tondi sa France bazo ba disque d'or pena France wana ya ba album sika yo o lie o attaquer na no bango o attaquer batu wana parce que bango baza danger za pe oza champion d'Afrique ko pourquoi zo ko ka bango te ozo ya na catégorie ya poids léger soit moni ki oza vraiment danger. Clashing on a pesho kwa mus na ke pesho na pesho kwa kabuli clashe buba soko za mobali clashe mtu lokola Barna Boy soko za penobike ngainde clashe Barna Boy soko muni koza numero 1 yo peno za ozam engambe atake na matana ni ataka si yemi ala depo yo faloza kan lokola mwasi atake yemi ala de nandi mayo. Wana to kondi maka eh, fali na biso pe akomi kokota na ba kompetisyon ba poids lourd. Mais tant que ozo koma kuna te, oza muke, kamarade ya inosibi oyo nani, kamarade ya inosibi ya Nigeria, Burna Boy. Auti kobi makala mingi te, me makambaza ko sala, yoko tika la ko sala yango te, paske aje oyo za nango, e pui baba desante na oza fere tozo mona depuis fere go la komi ko peso ba discipline. Tozo mwona ki uzako kende na janamu. Tozo mwona kuzo kende pena na lifelo. Nangana zo mwona kuzo kende pena na hell. Sika eloko nini ya grave oyu, okoya kwa mbire na ngobatu. Ba oba zako kumi sa yoko za numero 1. Ba yebi ki numero 1 oba zako lobela. Je ne pense pas que za ki numero 1 ya ba Burna Boy. Je ne pense pas que za ki numero 1 ya ba soki dini. E pui apare ki numero 1. Nzembo nini yo sala o etikali na mondi. Nzembo lokola Jerusalem etamboli mboka mobimba Afrique mobimba yo peba pesa yo ya inosbi etamboli mboka mobimba Afrique mobimba nzembo lokola mukomboti we madame bambiloko wana baba Afrique Sud Afrique etambola mboka mobimba faloza na nzembo nini yo toyebi batu Afrique du Sud bayebi inosbi ako tuta tolo Afrique du Sud bayebi nzembo na ye yo pe. Inosbi ako tuta tolo na Chine babina nzembu na ye ayope. Inosbi abeta tourne na Europe po na nzembu ayope. Yo tu sala tourne na nemi kambo nini. Nzembu nini oye tikali na batu oba za ya kominotete. So iba yoki nzembu babi. O wana fali. Ezate. Nzembu nini fali. Nzembu ezate. Tika bambriye ma. Tika bambriye ma fali. Nu onela po na real po na ba verite nu onela po na de realite soki okomi ko leka po ko saka batu okomi ko leka po parce que yo kaka il faut ba lobela kayo na n'importe quoi il faut ba kumisa ka pema na ba ko saka lukuta na lokumu baza ko pesa yo faut ba soki ba lobeke fali aza numero 1 na Afrique na nini na Congo na Afrique to za ko benga Congo ana okingana okondi make oza numero 1 na nombre streaming wana na kondima parce que ba streama ko mengi koleka ba messages omoni ba realité soki ba lobby fali aza numero 1 ka kuna nini na nombre ya ba afrima zuwa parce que mutu ba mukende ba zuwa afrima mais soki okomi koloba oza numero 1 na Afrique fali il faut faire attention soki obakomi koloba oza numero 1 na Afrique fali zala na keba zala ekinge parce que Afrique oyo ba tunayo tamusu bo ezo depend pe na batu batanga ezana batu bazolo ba Afrique bazoyi ba tesoki Afrique ba desina kango ndenge nini ezana batu musu bazolo ba Afrique bazolo ba Afrique ya diaspora na biso Congo esika biso bakenda na Afrique bazana di Côte d'Ivoire ndam bazana Togo musu bazana na Angola wana ndeske basali Afrique na kondima mais soyi bobi Afrique en général fali nzembu lokola Aisha, écoutez-moi. Yo sala nzembo ya boy. Banzembo lokola avec toi, j'avais appris à pardonner. Nzembo aneza ya Afrique ya Cameroun. Yo sala nzembo ya boy. Et j'ai créé l'homme, de l'homme est venu la femme. C'était l'histoire. Nzembo wana ebeta makana ba Tanzanie na ba place nyoso. Yo sala nzembo ya bongo. Falitika ba aventure.
nako kene na banda tango ba wendo te paske banzembo loko la maze ebeta ka ti lelo na Canada na yoka ka ona ba 7-11 ebeta na yoka ngo defwa na ko lukuta mabe defwa moko na Nando's mukulusi na 7-11 na yoka yango lukuta mabe nzembo nini afali osika monda nche ba ko adopte loko la nzembo loko la table ronde Independence, chache bete maga place nyoso. Yope eke monde entier. Na miziki ya Congo, nzembo ke musika koleka yope na kebite ki iso keza. Apari banzembo ya ba independence wana, banzembo, banzembo patriotike wana. Yope etamboli makasi. Sika fali bola kisanga nzembo. Omwani batu waza kukumisa yo fali. Bango batu bakwe isi yo. Mutu nyoso lelo komi korevese ke. Nzo kande fali azalaki mchalukuta. Mutu nyoso akomi koyebake nzoka nde fali aza aventurier musical batu nyoso akomi koyebake nzoka nde fali aza la kaboyi elo kote fali aza nzoka nde elo kote la ngana pesi bino chika kabino na pesi bino pena nini soki fali aza danger na pesi 3 so 4 choses soki fali aza danger alobeza champion d'Afrique akota competition ona buba ou bien akota nanu nan akota nanu nambutu lokola bar na boy toyo kabango nanu ba oya lobi ba clash ane parce que ba grand ba clash na ka toujours musique ene na competition akwa shina no bar na boy soki ozoko kateni numero 1 wana ya mibale bona kisanga nzembo oyo ya fali oyo beta koleka yo pe ya inosbi deuxième fois bola kisanga nzembo oyo beta ya fali oyo beta koleka olandi ya inosbi Inosbe azana desha so oye beta koleka ya koleka falina musika. Banzembo, epui banzembo edikative. Se so pa n'importe quelle chanson. Se so de chansons edikative. Epui, chansons edikative, zape na buzo bate makambwa sexe zate, mezo lyo kana monda tien, yope olobi, olinga, olinga te. Se tini chanson mondiale. Sika yo fale obimisa nzembo nini mondiale. Na pesi de nanu wana. Et puis côté ba follower troisième côté follower nani batu kombe balanda kayo na ba nini na ba réseaux sociaux par rapport na batoza koloba kyoza numéro 1 na pesi kaka ba oyo sika o bazal level na yo kaka bango nyoso bazali kolo bango tu balekiyo na Congo oza numéro 1 mais na Afrique te côté ba follower na Congo oza numéro 1 te parce que côté ba nzembo ya hit inosbia lekiyo na nzembo ya hit yope Na Congo, oza numéro 1 te, parce que batu kote koyemba pe, batu ebele balekio na koyemba. Fali mwa na koki kokende na emisyon yo ti lobby, na koptia ba preve noir et black, oza na kapasite oza la numéro 1 d'Afrique te. Ti n'es pas champion d'Afrique, parce que so, kote ba nzembo ya grave ezate, koyemba pe ya grave ezate, Clash écoute ya malonga côté ba follow ape izati sika yo oza numéro 1 ali kambunini yo oza numéro 1 ali kambunini ngo numéro 1 na Congo na kondima parce que ba soki to bandi ko landala ba nombre de follower yo le ki ba congolais soto lo bandi ko lo basika na koyemba deja na balekio eloko le ki ba congolais nango kaka na ba musicien congolais nyos ba follower ba nombre ba abonné o leki bango na abonné yango suka wana a part ça elo kote fali yango ba benga ko numéro 1 na Congo Congo ngoske ba komisa ngo ba changer kombo ya Congo ba ko ba yango Afrique yo soko zo kansa ko za na Afrique ya solo bazoko sayo yo za na Afrique to benga ka Congo ba changer kombo komi Congo e komi Afrique de ka yo sika na kote ya nini ya ba abonné nde o leki bango parce que kote voix faire ya leki yo Côté stratégie, faire à l'équipe. Côté plein, faire à l'équipe. Côté ba hit, nzembo yemba mam Afrique, monde mobimba. Inosbi yope. Yo, nano salabilo ka bongote. Sika fali, oleki nani. Ponga pe, soko totali pe bien, ngape na l'équipe. So totali pe na malembe petit à petit. Ezana makambo pe nga na l'équipe, na musika. Ukotika la jamais ko koma na level na nga. Nga pe zana makambo oleki nga na ngo ona kotika la jamais ko koma na level na yo. Sika toko kani. Respect
Siye ba komi kiti sa, paske oza parmi ba mizisye nyo so wana ba zako debriye. Fali oza pe debriye loko la ba kongole ba mizisye nyo so wana. Oleki ba mwone loko te. Nga Gilmas nde konabino, molobeli ya ba verite, mutu oyo ayaka na ba verite, sir verite. One la. A please bye.